La liste ya ba membre ya famille na yo côté bon papa côté bon maman liste ne soit comme combo ya bana ya passé bana mi pali où est bon na elembo ya ba esclave et dans la elembo bato ba tekama comme le président katikuna aux pont de la lelo où ban kolo la bible déclare Christ a franchi pour la liberté et on a au pont de la lelo na komona Yesu Kristo na yeko retire komona ngai na lista ba mambra famila nga nyonso o kati na bangweza na makila ba esclave o kati na bangweza na makila ya batu ba tekama nga na zako kurungula komona ngai na komona Yesu Mesia na zako retire komona nga na liste wana na zako detire komona komona Yesu Kristo mamuzo pondela o zako retire komona yo na liste nyonso ya batu ba tekama ya liste nyonso ya ba mungamba ya liste nyonso ya batu ba soma ba na libota papa na ka na libota mama na ka kuno na zo pondela na zo pebisa na zako retire o yanga kombo na ya bana na ngai o yanga ikombo na ba desanda na ngai o yanga kombo na zo lungwa na liste ba umbo na zo lungwa na liste batu ba tekama na zo lungwa mama pondela papa pondela parce que la bible déclare Christ nous a franchi pour la liberté. Dans un mot, il y a mon doute. Dans un mot, il y a mon doute. Dans un marchandise à vendre. Dans un mot, il y a mon doute. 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 Esclave. Dans un mot, il y a mon doute. Dans un mot, il y a mon doute. Dans un long-mort. Mais donc, nous pouvons nous permettre de faire des choses. Nous avons des choses qui sont en train de se faire. Et que nous avons des choses qui sont en train de se faire. Nous avons des choses qui sont kati izo bauza mohumbu ezala kati makila nayo izo kanga na kati vyo utekama bateka bino nyonso bateka bino na fami songolo pakala bateka bino epa chef kutimie bateka kibino na village ko ezala ki voisin o bebe le seigneur ezala kati makila ozo pone na elongo na ngai ozo pebisa empreinte nyonso ozo pebisa nyonso ezala kati ade nayo pala puissance dans les sorts ozo senga be makila pala puissance dans les sorts ozo detruit nyonso ezala kata makila wezo kanga makila ba esclave ezo kanga makila nyonso ya batu bateka ba ezo kanga makila inceste mama pondela ezo kanga na makila oza mono mota mana inceste ezo kanga na makila oza mono mota mana viole ezo kanga na makila oza mwana nganga ezo kanga na makila oza na origine ya chef kutimie obele me prie avec moi par la puissance dans le sang de Jésus ozo bemisa nyonso komama na kata makila ezala makila nganga na kata makila ezana elembo ya esete elembo ya viole baboto na mama na papa leki babota yo leki na kulutu baboto ezana kata makila ba kokolo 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 ozo pone le longo na mama ozo pone le longo na papa ozo longo na ba marke wana longo la identite wana longo la ba marke wana ezana kata makila nayo ezana zela kombo nayo mama longo la papa longo la be pa la puissance dans le sang de Jésus ezo na de la makila makila ya ba humo ezo na de la makila makila esese ezola de la makila makila ya viole ezola de la makila makila ya bonganga ezola de la makila makila ya tamfumu ya mandona obebe prie avec moi ezala kata makila ozo senga makila na Yesu le soir de l'alliance ebebisa alliance nyonso ezala kata makila esclave ebebisa alliance nyonso ezala kata makila bonganga ebebisa alliance nyonso ezala kata makila esese ebebisa alliance nyonso ezala kata makila ya viole ebebisa alliance nyonso ezala kata makila mandonda ebebisa alliance nyonso ezala kata makila moyeke ezala kata makila nyonso ya nkodia mama pondela papa pondela ezala kata makila nayo ezala kata makila nayo ezala kata makila nayo banda ko pebisa uzo pebisa alliance yo alliance ya bonganga alliance ya mandonda alliance nyonso nkodia ya moyeke ezala kata makila ba esclave bebisa yango la tongwalelo bebisa yango na pokwalelo bebisa yango na butwalelo bebisa yango plaso zali bebisa yango baba bebisa ozako bebisa alliance nyonso ozako kanga na kata makila makila bokoko makila batu basoma ma batu bateka ma bebisa yango lelo mama bebisa yango papa bebisa yango na kombo na Yesu bebisa yango na makila na Yesu bebisa yango na kombo na Yesu ozako brise alliance nyonso eza konekte na makila ezolanda yo esika nyonso ezolanda yo bisika oyo okeyi oza na kati na nkolo ezokanga kati na yo oza na kati ya lipala ezokanga kati na yo oza na kati ya poto ezokanga kati na yo bebisa yango na kombo na Yesu bebisa yango na makila
Ils ont fire, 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 ils ont fire
symbole ezali, ba symbole ezali, bilembo ezali, ba symbole ezali, atana makila na ngai, ezala makila obelebe ba incision, ba teke ba incision, ba tatouage ya mandona, ba tatouage ya esclave, bilembo esclave, ba teke koko mwasi, ezala ki alliance, ba teke koko mobali, ezala ki alliance, bilembo ezala koko kaka la kate makila na ngai, ezwa faya, ezwa faya, ezwa faya, ba ba fle nyoso na matama koko mwasi, ezala kate makila na ngai, ezwa faya, ezwa faya, mama pondela, papa pondela, papa pondela, mama pondela, ezwa faya, weza na mboka, ezwa faya, weza na ngambo papa, ezwa faya, na ngambo bo mama, ezwa faya, ezwa faya, ezwa faya, ezwa faya, e perd de pouvoir, na kata zoto na ngai, e perd de pouvoir, likona bana na ngai, e perd de pouvoir, na vina ngai a prier, e perd de pouvoir, e perd de pouvoir, e perd de obele me prier avec moi. Tozana kata lo sabo, mama pondela, ezwa faya, ezwa faya, ezwa faya, e perd de pouvoir na, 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 likona ya bana na ngai, e perd de pouvoir na, likona li bana na ngai, e perd de pouvoir na, likona ya santé na ngai, e perd de pouvoir na, likona ko bota na ngai, e perd de pouvoir na, likona ko bana na ngai, e perd de pouvoir na, e perd de obele me prier avec moi sérieusement, makambo ezo salama, makambo ezo salama, makambo ezo salama, e perd de pouvoir na, na kata na kuna, e perd de pouvoir na, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Jésus est Seigneur. Le Seigneur des Seigneurs. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ils ont perdu le pouvoir. Gloire à Jésus. Ils ont coincé. Jésus est Seigneur. Il est le roi. Ils ont coincé. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, puis que vous détruisez ce qu'on pouvoir nous, il y a mes coignons. Mes coignons, ça va quoi comme un pouvoir nous, ça va squelette, ma kuna na libou, ma kuna na kwa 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 mwasi, ma tja wa kumba wana nous, les awana. Ils ont encore misé à famille, conservation à kindoki, les awana, les sikawana. Na temple, na garde le temple, ya libou ta papa. Ma crâne, ya ma koko ma koufe zawana. Mi kwa ma tu ma koufe e zawana. E se ka ba bengaka ba mi kishi. Ma bengaka ba ito e zawana. Ou ya kone kote te pouvoir na mo. Pe enflas na mo. Na kata bo mora yo. Ozo ponde le longo na ngay. Pe na kombo na iso kreto. Ou ya kone na koko ponde la. E za koufine kote detrui. Pouvoir nyonso. Influence nyonso. Ya mi kwa ma koko ma koufa. Ya ba kane na bango. Ou ya kala kate. Ya mboka papa. Va conserver na tempelo et ce qu'il y a ma incantation et ce qu'il y a ma cérémonie na libota papa na libota mamana ou est-ce qu'il y a influencé finanga et ce qu'il y a ma idole na ma génie balanda ma membre famille na la zo pondela na komo na yesu na zo détruit pouvoir nango na zo détruit influatango likolo nangaye mama pondela bana ko détruit influatango voilà pourquoi la bandoto ou ta kaba kokwana na kata bandoto ou la kana bandoino na batu akufa na famille yosu oui babino ya mote na bando to mona ka biro ya ba enkonizo ka de mi baba koko eza ba koko ba kufa ba koko lo koko lo ba beka ka biro na bango bana ba koko lo koko lo bazana konezo na bambra fami nyoso a parti ya table wana a pata mi kwa na ba kasi na bango mi kwa na ba mituna bango eza wana ozo de tu influence na bango ozo de tu influence na bango ozo de tu point de contact ozo de tu ozo pebisa ozo de tu Ozo pebisa, ozo détruit, ozo pebisa, ozo pebisa, ozo pebisa, au nom puissant de Jésus de Nazareth, et puis pour que nous consoucions ça, ou que vous ordonnez ce qu'on. Liberté, il y a un mariage qui est en train de se passer, un mariage qui est en train de se passer. Bana nyoso bakangama na ba grâce etekaba batekaba yele batekaba grâce batekaba étoile ya bana nyoso na esclavagisme ba pesa nyoso na kati ya bonganga ba pesa nyoso na kati ya nkita ba pesa nyoso na kati ya boyeke ba pesa nyoso na kati ya bonganga obebe le Seigneur ozo pone le longo na ngai ozo ba nkolo na zo pone la lelo lelo kaka na za cordonner liberté ya biloko nyoso ya ba membre famille liberté ya ba
grâce nyonso ya mabala nyonso na bande ko nanga basi na bande ko mibala mabota nyonso ya bande ko nanga basi na bande ko mibale uye kangama na bana na biso na ba uwa siba botama na ba uwa botama te esika ba kanga ba grâce ya bana esika ba teka mayela bana esika ba teka ba etoile ya bana nazo senga liberté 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 nazo libéré mabota bande ko nanga nazo libéré ba etoile famille nazo libéré maman libéré lelo papa libéré na kombo na yesu nous avons jésus nazo libéré mayela ba mambra famille nanga nazo libéré mabota bande ko nanga nazo libéré nazo libéré nazo libéré au nom de jésus au nom de jésus nazo pesa ordre nazo libéré ba étoile nosso ya ba mambra famille nazo libéré na kombo na yesu christo nazo libéré mayele nazo libéré mabota nazo libéré mabala nazo libéré bande ko nanga mipali nazo libéré bande ko nanga basi nazo libéré bana nanga yi esika bazana bokanga me esika bate kama esika bazana bombo nazo libéré bango nazo libéré bango mama libéré mabota efo mama papa libéré mabala ezo mana famille papa libéré ba grâce ezonga ba étoile ezonga na lipota papa nanga na lipota mama nanga bato babonga kate papa da kokonga o babala kate papa da kopala o babota kate papa na kobota o meme o bari ko prophétiser siko o da ko sakola o babonga kate babonga o babala kate babala o babota kate babota na libumba mama nanga bato nosu babala kota bo papa nanga bato nosu babota mama sakola papa sakola lelo eza lelo bana ko libéré baloba bana ko sakola mama bana ko libéré baloba bana ko proclamer osa ko prophétiser en proclamant la parole en libérant la parole libère la parole délivre la parole restaure la parole restaure libéré baloba mama libéré baloba lelo libéré baloba lelo osa ko proclamer ba fécondité ba mariage na kata famille ekota bana ba kota na kata ba bobo ba ndeko na ngai ba mbongo ekota misala ekota na lipota otu ba bota kate ba bota ba bonga kate ba bonga batonga kate batonga batonga na libota na ngai bato babala ba mariage esalama bato bambata na ba limousine bato balata ba voile na oyo angambe lipota mama proclame meleme proclame toza kosakola mbe na nkombo na yesu yesu olobaki nyonso tokosenga na kata kovundela na nkombo na ye tokomona yango kokokisama na nkombo na yesu kristo na nkombo na yesu kristo au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Kristo Masia, au nom puissant de Jésus, mais place aux anges pour la prendre tiens nayo, pour la surprendre là, na kombo na Yesu Kristo Masia, na zoa kaka lokola musakoli, na kata bilanga nayo, wana yupo sasa kimiso manto, na kata Isaïe vende vende, ulibi otoko kanda, moto kofungo la kosa la kate, otoko fungo la, moto koko na kosa la kate, ya muna zako na kombo na Yesu Kristo, na maluba na yo, na kiko déverrouiller. On y a ce esprit n'a pas pouvoir. Il y a bilima, il y a bon coco, il y a bon ganga, il y a coutume, il y a soloka, il y a nyoso, il y a boyeke, on y a ce mpuku, il y a nkita, ou est kangaki, ou est verruaki, enfin, bananoba botama, pandako botama na bango, kinoki mokolo, ou est-ce qu'on a affecté ma vie na bango? Ezala déverrouiller sikoyo, na kombo na Yesu Kristo, ezala débloquer sikoyo, na kombo na Yesu Kristo, ezala bongo libéré sous les contrôles, sous l'emprise, yaba homme fort, yaba femme fort, yaba idole, yaba génie, yaba lima, yaba nkita, yaba yeke, yaba nkonya, yaba chef coutumé, yaba mandona, yaba tamfumu, onyoso, yaba kiko contrôlé, et libéré siko na kombo na Yesu Kristo, parce que la Bible déclare, na kata Ezekiel, tous les âmes appartiennent à moi l'éternel Dieu, l'âme du Père comme l'âme du Fils. Bilibo oyo, eza bongo yon kolo, ezo wana konto na yo, pe epe sama lukumo, pou yu zwa lukumo, paske yu zali yon kolo lukumo, na peso bongo merci, na kumo kitoko, na yeso kritu masia, mona na zambe, pe piso baso lukola moutumo kotolbi, gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth, nous avons parlé de ce passage, c'était bien moi, votre pasteur missionnaire, Tanguy Florent. Nous avons parlé de la Moka Mokosi Paris, place Lingomba, la grâce mystifie Ezali. Na Vitry sur scène, nous avons parlé de la Bongo, nous avons coordonné la vie, nous avons parlé de 06 33 38 75 90.
06 33 38 75 92 tous à Bongo Awa Nakata Mboka Mokonzi Paris Petit Ozalaka Bongo tous les vendredis Tokozalaka Wana Bongo après prière il y a minuit Tokozalawana 1h30 tous les vendredis le cours de l'autre Tokozalawana mais la café malabo bonne la biso to bonne la kitoko le sokoleka na butu nyoso ya pandeli to kozala wana lelo sala na biso mwenge ben nankolo invité papa moko invité mama moko pour atira le komuna yesu christ messia nzaba ko bosa na ote tango za ko invité mutu moko ya sika uza ko invité ndeko moko na famille uza ko invité bele me moko pour a participer na biso eza mutino no ya ko evangeliser pe pour le komwe ya komuna yesu christ messia pe tozala kawana tu lundi mardi mercredi jeudi vendredi na 5 heures du matin tous avons la bongo la prière la cataracte de télévision pour le soir puis tous à la capelle sous la midi nyonso pour que le jeudi pour que le vendredi puis samedi en direct la radio télévision pour le soir pour que tout bon éli donc au bon de la capelle bongo la midi nyonso et la canne yoana bongo tous à sous la émission autobéni bitumba ya kati et la cabongo à partir à 18h et à bongo pour que le lundi à 18h mon couleur mercredi la 18h mais mon couleur vendredi la 18h bituma ya kati kota na biso za la passer za ma fumo pe bona pe mayele oyoka makambo oyo tuna ka mituna kutuna tuna pokwa nkulu akofumo la pe okososo la pe kwa ko mibatera pe ko mipimba ko kala mikete Yesu aza kuzonga na bibele ka mo peuple mili pa ma de connaissance qui était ezala bongo partage tayo na papa mo la biso baso apa mo la papa kespe mama kati jo kemet pe na mo baso pe biso baso baliza kati radio télévision internationale pe di soir mo kilibo bimba ki mena kolo e bondo kati le mete na biso bye bye.